Bote, bote na bana ya Kongo. Nyonso bisika bozwami. Eza wabino General Eliso Polele. Eza mawa bandeko babolingo na kanisi ete. Bato bazo tia eliki ete. I politika nambe kutike la bino mboka. Boza komikosa. I politika nambe ebi nyoso ya sasali na mboka la bino. Ebi bele ya bana mboko ya siya bomi. Boze la eloko munga malongai po e politika nambe te bandeko nangai. Akota azwabo konzi na makila na koboma. Mutu andenge wana yonde koza kozela lobi ke akotika pouvoir. Ba mindele basiba lobi akotika pouvoir. Akotika pouvoir. Na modelo toki ya lobi. Na modelo yo landie. Aebiso akotika pouvoir. Izama wa mingi. Bara Kongo. Bara Kongo izama wa mingi pora Kongo la biso. Tipo wana yaki na bitumba, akolongo bena bitumba. Tipo wana lobi malamu ete, na zo zela, bo betangeli sasi na mutu. Me lobele binote. Bo komprendre te, nini yaza koluka. Eza mawana ba kongole. Bo moni pale di peple. Ndenge njale lo salamikuna. Ndenge bayambie, ndenge bazo betele maboko. Biloko enye sole ki wana bande koranga yo mwana Kongo. Omona ngona MPRT. Omona ngona MPRT bande koranga yi. Eza mawa. Kongole azo kufa butumoi. Kongole azo kufa butumoi. Pe bato ba betele maboko. Na kati la bango ebele bazana nzala. Ebele bazana nzala. Le bere bazana nzala balete me balokoti bango ka lokola bambizo ba bwaki bango na parler du peuple dialelo izamawa kaka ninge torobaka ete amata akita akosambwa akofuta atako bino ba député ba sénateur Bolobi ete, bo vote loi, ya ko protéger ye, boza ko mikosa. Jour ya ko pakatambango, ba loi la bino nyo sur le koti mai. Boza ko mikosa. Assassin, mutabo meri omboka, mutabo meri obandeko. Yo lobi ni nisoka longa na pouvoir yo protéger, oda makasa ko protéger. Peuple kongola ko tika yo protéger. Iza mawa bandeko babulingo. Iza mawa. Iza mawa na makaboto mwana na Kongo bandeko rangai. Iza mawa, iza soni. Batu balati bakazaka. Batu batondi na pale di peple. Pona kubete la etranje buwebi malamu waza kongolete. Azwa bino mboka nanko. Boza kuyembe la ye. Ba professeur ba sambwe na katamboka Kongo ba ndekora gai. Ba professeur ba sambwe. Iza mawa mingi. Mwana tsuka. Iza mawa mingi. Iza mawa mingi. Iza mawa mingi. Iza mawa mingi. Yo mtoza kolota la koloba ete politika nambe akotike lo pouvoir. Politika nambe papa, mobomi. Kongola zo kufa butuma zo boma nanko. Pe batu yozo wazo betele maboko baibi. Iza mawa. Iza mawa. Iza mawa. Iza mawa. Ba professeur basambwe. Ba general basambwe.
bajere basambwe surtout boyaki na musée est ce que bandima ki ke bono mbala kuma président na bango bono mbala kumfuka bango bono mbala ko diriger bango mais a komisi classe politique ke nyonso ba komi ba bololela e tala ndinga ko sala bango kili sense ezalakate bandeko nanga ezalakate mboka na biso moko to komi ba bololela ba paya kaka boye Mupaya ya commission congolais bolole na ye. Ezamba wa mingi. Na kusola mingi teme tu kusola kaka bandeko. Na tiki bino. Ezamba wa mingi. Ezamba wa mingi na kumona peperida tondisi pale di peple pora dialelo ya mupaya dialelo ya mubomi wazo boma butu moi. A komisi mboka kikoropo. Bande korangai. To fungo la miso biso bana Congo. Soulèvement populaire moko ya somo ya sans pitié. Ndezo senga na Congo. Ndezo senga na Congo mo bimba soulèvement populaire moko ya somo. Kaka na Congo bande korangai. Na minembwe kuna Robert atia yaya na ye. Me Robert amini tu atala pale di peple. Robert asangana kana ba kongole ya solo bana ya mboka. Okoyoka ki ba bomi. Ba bomi na minembwe kuna. Mutu asakuna nani yaya Robert. Me yo kongole dofana na Robert. Hey! Yesu. Kakara kongole tomona biloko yo. Batu wazo boma bino bozofanda na bango. Batu wasili siko boma bandeko na bino. Nde bino bozana bango. Tomona ngo wapi bandeko na ngai. Salama mokili nini. Na oto vivre na mboka na biso bandeko na ngai. Ezama wa. Komona mopayanganza meli bino na mboka. Pe azo ganga na lolendo. Pei na biso zalaki agrese. Ye mutu waza kwa agrese pei. Beazo yu sabino keno. Pei na biso zaki agrese. Pei mwabete ne maboko. Peple kongolo zali wapi. Merci toko solo la. Toko solo la merci.